Mardi et là, mon bipa ignore bon ami pour la colanda mag FM. Dans la canne singoma kasi akoye bakeur. Bon ala ka ebele na banda ku pour la colanda biso ya ngwetinda ka biso to sala binu musala kitoko kaka ndenge to mesana. Tofungola mag FM pour la koye sabino ke docteur Denis Mukwego Azali candidat président na ba élection ya décembre ya 2023 oyo akenda ki ko déposer candidature na ye lelo kuna na saigner le kaki ndenge nini Elvis Meti ya pesi biso ba détail. La République démocratique du Congo, nombre yaba participants na élection présidentielle et alice komatamiko na mikolo ko landisama na programme topé calendrier aseni oye bongisi ma bongisi yaba élection na le 20 décembre 2023. Lundi 2 octobre, ezala kinde tour ya docteur Mukwege Bakisela et prix Nobel de la paix, les réparateurs de femmes oyo ayaki pe apeselaki liboso ba sympathisants pe ba membres ya parti politique, pe regroupement politique na ye, ko annonce candidature na ye na présidentielle 2023. Na zapre, tope na mi bongisi et repeta ki na m'entreprise maloba ya prix Nobel ya pe après ba semaine ya tergiversation avant annonce ya candidature na ye na élection présidentielle ya décembre 2023 ou izali nanou ko pe misa penza ba tope ba esprit mingi. Nandimi, donc yakozala candidat na bino na niveau élection 2023 pe seule motivation ezali ya ko sauver patrie wana ezalaki maloba ya Denis Mukwege liboso ya bakongomani o bazalaki wana pona kuyoka ye tosimba ke ezali prévu dès lelo mardi 3 octobre dépôt ya candidature na ye kuna na centrale électorale c'est-à-dire na CENI et paiwapi masolo ekumbela maki kitoko pe apesaki ba document na ye na maboko ya Denis Kadima o ezali président ya commission électorale nationale indépendante ndi melangai makambo ekendaki kitoko pe désormais Denis Mukwege akomi candidat na course ya élection 2023 et paiwapi masolo ezali kotambola kitoko tozali kotala pe tozali kaka kotala na miso ya moke ndeti kaka bampongo boyende zalaka démocratie égale transparence. CENI a lancé formation ya ba informaticien pour na oyo etali machine ya voter pour ba ba kosala musala kitoko pendant ba élection. Commission électorale nationale indépendante CENI na Bokuse et organisa ki na intention ya ba cadre pe ba agent utilisation ya ba dispositif électronique machine à voter pe ba biloko mosusu esengeli et simba déroulement ya ba élection na 20 décembre 2023 au ezali koya. Pendant 10 jours, ba facilitateur nan nombre ya 26 pe ba expert ya commission électorale nationale indépendante ba conformé 197 procéduriers, c'est-à-dire ba to ba kolandela misala pe ba informaticien oyo ba outi na ba siège ya centrale électorale bisika nyoso na ville province ya Kinshasa pe na RDC Mobimba. D'après information e pesami na cellule ya communication ya CENI, formation oyo e ko permettre ba agent pe ba cadre ya CENI na ko maîtriser procédure o etali ba opération de vote ba dépouillement pe compilation ya ba scrutin ko bakisana yango remplissage ya ba différentes fiches pe utilisation ya ba dispositif électronique ya vote ba kisela yango constitution ya ba différents plis. Na ngambo mosusu, président ya CENI Denis Kadima a lansaki appel moko ya monene et pa ya ba oyo bazali kozwa formation na tina ya koveye na kalite. Po na o etali ba cascade pe ba risque ya déperdiction tope kobungisa oyo yaka na tango esengeli kobungisa makambo na tango ya compilation ya ba résultat. Na optique ya ko procédé na ba évaluation esengeli koyeba ke objectif ezali ya koyeba ko doté CENI na bato ya misala o esengeli bazala permanent to pe na tango nyoso pe bazala capable ya ko remplir mission na bango na conscience pe responsabilité mobimba boyende zalaka mosala malamu na commission électorale nationale indépendante ya mboka na biso.
Ba chauffeur mingi à ville province ya Kinshasa ba koma ko utiliser ba receveur comme ba rétroviseur na bango oyo koma pe parmi ba cause ya ba accident et salemaka en royal footi la pe si biso ba détail. Mingi ya ba chauffeur ya transport en commun ba komisa ba receveur ba rétroviseur na bango ko kamwa. Tala bien, soki o mati na mutuka tangu kaka bokuta ni na mbuteyage, okoyo ka chauffeur abandi ko tuna receveur na ye. Nabima, receveur na tour na ye azongisi garde. Tope alobi panzi na yo. Er moko apre okoyo ka mobimba. Iwana okomona chauffeur a fongoli na kisela nyonso ye wana bandi ko kende. Yango to tuni ba chauffeur. Est-ce que boyeba ka importance ya rétroviseur tote? Po eloko nyonso oyo mundele atia na mutuka eza na tina, alors il faut ko salela yango. Lokola ba chauffeur misusu okomona zalaki na RSVR ayekoli kaka na mutuka oyo azali ko salela. Abimi chauffeur code de la route na mutu na ye bosana ezalaka nango te. Nanzela bulu yeke na bulu yeke. Yango lelo tozali komona ba accident de circulation mingi ezali ko salema. Surtout soki RSVR aza distrait et que chauffeur apresi. Pite, okomona atuti mutuka mususu tope mutu o azali koleka. Yango tozali ko interpele kaka ba chauffeur. Bo mekana nuko bongisa ba retroviseur na bino, po bozala protege, po na ko evite makama mingi o ekomela kabiso na bino na nzela. Eh ba chauffeur, toye barate nani nda loka bino. Soki bo bongisi, eko sale loko. Te! Banzela mingi ya ville province ya Kinshasa ezalaka lisusu na etamoko ya kitoko te barto babwaka nanu misu na oyo etali banzela. Na periode ya mvula tolakisaka bino ete ya banzela mingi ndenge ezalaka ya kobeba pe badega o esalemaka. Kasi ya pasi eza ke banzela mingi etikali kaka na ete impraticable. Nzo kande esengeli misala ya botongi esalema panda periode o ya elanga po danze mwa bamvula eko banda. Riske eza ke badega esalema koleka ndenge ezalaki liboso. Surtout ke baka nivo mingi ekomi vrama bouche. Na ba sache na ba bute en plastique donc ezali malamu te. Mingi mingi ba route secondaire pe esengeli esalema po ata ba mvula ebandi circulation ya batu na mituka eko ka kosalema na ndenge esengeli po na ko diminuer ba mbuteyage o ekoma kosalema mikolo pe ngonga nyonso awa na Kinshasa okomona ata na ba air oyo nzela ezalaka polele okokutana na mbuteyage. Ba konzi en tout cas to beti mbela epa inabino bosala na lombango botinda ba agent ya botongi banzela ba banda misala pe kiraj ya bakanivo po ata mvula ebandi mai eleka malamu po na ko evite ba dega. Po soki te na periode ya mvula toko tambola likolo ya mai lokola Jésus Christ me boye bake biso toko zinda bomona loin. Mage FM esali bino réflexion na o etali importance ya fruit batu mingi ba neglijaka kolia fruit alors fruit ezali trop important na nzoto ya mutu bolanda réflexion oyo. Kolia fruit ezali très important na nzoto ya mutu po ba médecin ba pesaka conseil pe ba betaka sete esengeli na mutu alia 5 fruits par jour po ezali na ba vitamine ebele. Kolia ba différentes fruits ezalaka vraiment kitoko makasi. Nzokande bakinwa bango vraiment na dossier wana ba bete yango mama na kara pomo na kinwa azala na culture ya kolia fruit ezalaka vraiment rare makasi. Kinwa amesana na ye na boule d'ambiance oyo babengaka fufu alors que ezali kitoko te po ba fruit ezali na ba vitamine ebele kozala na vitamine C po na bango eloko wana ezalaka vraiment na mitu na bango te bo kandenge balobaki. Fui na nzoto ya moto ekopo ba mamble ba vitamine ezanga na nzoto ya moto ezoli ya fui wana ba complete ba vitamine ezanga kate fui wana ezozo isa ba vitamine na kotwa e mona lokwa ba orange ba mange
bitabe, banana, et ça la nombre na kati ya moto ezaka bien pour moto ali ya. Ba fruit e potaka manga bien na nzoto moto. Ça ba fruit ba pesa ba vitamine C. Ba fruit ba pesa ba vitamine A. Ba fruit pe o ba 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 c'est quoi digestion à vie, pas pour la bonne digestion. Nga penda ne ola fruit nyoso na vie na nga. Nga penda fruit nyoso na lia. Pour nous, nous avons une importance dans notre monde, dans la santé. Pour avoir une bonne santé, il faut 5 fruits au maximum dans la journée. En tout cas, il faut que nous avons une vitamine C, B, A, K, D. Et ça est vraiment très important dans notre monde pour permettre que nous avons une santé. Et ça est la kitoko, ba fruits misusu, et ça est la kouede vision na yo, pe misusu, et ça est la kouede goût, pe ba fruits misusu, et permettra que la circulation sanguine, et ça la kitoko, makasi. Donc, fruits nyoso, et ça orange. Pamplemousse, pastèque, ananas, papaye ezali vraiment important. Yo mutu oyebaka importance ya ba fruité, yebaka fruit ezali très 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 important na bo moya mutu. Population ezali ko senga na bakonzi ya régie des eaux ba ba ko sala musala kitoko pona ba coin mingi ya ville province ya Kinshasa, mai ebi makali susu te mai e koma diamant Bolanda. Lelo na Kinshasa pona kozwa mai ya régie des eaux et koma pasi na ndenge ya deux fois te. Po soki otamboli na ba commune mingi, okokuta ba robinet etikala nango ba échantillon ya pamba kote mususu pe ba tikala jamais komona mai ya régie des eaux. Donc kini ya lelo sans forage ma waple po okonyo kwa malokola nyoka. Yango soki otamboli presque partout, okokuta forage to stern do na ba parcelle mususu. Po soki ozeli régie des eaux kozela mukombo so zanga mukila okolela okozanga na mai ya komela batu misusu pe lokola tozana periode ya mvula soki kaka mvula ebeti a charge mai na ye na ndaku po esunga ye na komela pe kosalela misala ya ndenge na ndenge yango tozali kosenga kaka na bakonzi ya régie des eaux batala nanu likambu oyo po oyo ezali manka gagner po na bango pe ezali soni makasi komona mboka lokola RDC o ezali na ba rivière rebelle pe en pleine capitale kasi population bazali ko nyo kwa mana o etali o potable lo c'est la vie ndenge balobaka okoki kozanga eloko ya kolia kasi maite po soki olembi na nzala osokoli ata mai ya pamba okozwa courage boyoki boye tanenge chi tanenge sali kitorotin kolia ekomi pasi epa ya bakinwa po biloko ekomi talo makasi na bawenze. Nyongo ya libumu eleki ba nyongo nyonso kasi lelo na Kinshasa, kofuta nyongo ya libumu ekoma problème. Po soki okei na wenze, lelo okokuta ba prix mususu, lobi pe ba prix mususu donc biloko ezo mata di jour au jour. Soki oza na mbongo ya malonga te, lamba na yo ata loso na wil nzela ya mukuse po okopikwa mapamba. Ba te ki pe kote na bango bazali kolela, biloko bazote ka benefisi ezali. Te po talo eleki awa pe tozali kokende na periode ya ba fete toyebi te soki tokosuka wapi biloko eza cher biloko eza ya okita te neti biso oteka poisson rama poisson 65,000 na to ya dollar pe ba wala kusango na TV mbisi eyeki ti biso tomona ngo te bakila so ba ye a mbisi yango ekiti tala biso mbisi cher mbisi oyo tobanda oteka ngo ya 1000 francs lelo ekomi 2500 bo faire souffrir batu biloko balobaka na TV biloko ezokita biloko ezokita a biso osombaka cher biloko emati talo transport emati talo toyebi te toteka sikoyo ndenge nini bekomi mutu na mutu na prix na ye dede takasere leki na wenze bataxe ebele totokoka te biloko mukie oye nango benefisi mukie musieke na ba transport musieke na ba taxe ya wenze biloko okende po kende koluka baninga pe bakendaka maluku bake kosomba bayeli bisongo batye na Pascal okokuta mupiku ya mbiso batyango munene boy 11,000 francs 11,000 francs soki oye nango otandi na se tango kotanda benefisi eza 1,000 francs mama so oza na kapitale ata ya 30,000
okozo bénéfice ata ya 3 000 francs. 3 000 francs na ndeko li esabana ndeko futa tike ya wenze ou bien ndeko mera mo mayati soso ko kende kuna 8 000 10 000 sikoyo madeso ko kende kuna ba 3 000 sikoto ko sala ndenye nini na biloko to so matabo transport pe mati 2 000 1 500 toko suka wapi. Ba konzi en tout cas bo sala mo eloko na lombangu avant ba fête po a lire o makambo ezo kende na ba fête o yo bondi melangai na banda ku misusu donc ba kolala nzala po ba parents bazo kokate bazo ebate ba banda wapi na kolata to na kolia boye kitoko tem commerce ya café échangeant nango méthode et koma ya kotambola ndenge ba koma kotambusa o pur na ba balabala café pe e koma kotambusa makaka bongo. Kinshasa tangu tolobaka RDC mboke lengi bokanisaka tokosaka bino moko botala kala toyebaka kopi ya koteka bati ya kopusa na chariot oyo te toyebaki karake soki ozali na besoin ya komela kafe oke na mwa coin na yo oyo bakangaka babanderole tope ba maputa pona komela kafe kasi lelo makambo ebongwana kafe ekoma koteka maya kotambola epa ya ba vendeur ambulant kaka ndenge bozali komona mwa chariot bien thermos bien miliki sucre bazali kopusa pusa yango wana na 500 francs ya pamba omeliti na okitoko kop oyo ezali kosunga ba célibataire ebele pe ba travailleur mingi o babimaka tongo tongo azana tan ya kosala tite tope courant ezali te a ko courant ekoma nango foin foin na foin foin na ville province ya Kinshasa soki abimi na balabala akute ne na ba chayer oyo asombi mwati na ya 500 mwa lipa na coin ameli ale kinzela botala ndenge bazali ko balola yango azo balola nyoso wana azo 500 mili kina sikre pour ça la moi feeling tant muta komela za nango bulo na biso to ndimate to sa bulo mais lo to sale yango ka tala ma amne za la kaka vient mama la loi au luka mo patrie nyo so mon ke o ko sala ndo sali mais kontana ngote o mon ane na sala boye mon ane na sala vanti mais so na ta papi mo mike na ngaboye na vwa mio ni batena sala bulo o zana ngo bulo o ni so mon ke o sala bulo a sala na e mais ma bende zani ke ba mo confirmer o wakali so msu o kongole de kongola ko be bona kongole de ba waka kaka mais zana ngo musala musa ki patrie o nationalité. En tout cas, ba kinwa ba boy na bango ko yiba ba lobi ba ko créer ba cop o e ko sala ke esunga bango po leta azali ko créer te na ngambu na bango ba ko luka ko créer po kinwa a vivre ka na to du jour ba lobi ba ko zela ya autorité te ba ko créer po bango ba se retrouver. Centre hospitalier Dominique Lecœur et si kase moko ya kozwa soin kitoko na ba kalite o elongo bani yo muto tamboli bipai na bipai yo zulo bikote kende mbangu na centre hospitalier Dominique Lecœur ba ko soigne yo kitoko makasi. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali koboma ba kongole mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo centre hospitalier Dominique Lecœur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecœur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko détecter maladie nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladie wana ekozala détecter awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boye bake ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa so ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisa mate ko kende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecœur
prise en charge ezali assurée. Et sengeli koyeba lisusu que centre hospitalier Dominique Le Cœur ezali na ba service local la chirurgie, maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po ba sunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité. Na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hospitalité benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali ba koya kozwa yo ti na ndaku pe ba bandi ko traité yo na kati ya mutuka ti bo kokoma na hôpital makambwa boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Le Cœur te otuni ngai centre hospitalier Dominique Le Cœur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda kupo la santé n'a pas de prix boyoki Studio Liloba eyeko pekisa balanga nzembo tu kobima libanda ya mboka kosala ba dépenses inutiles bokende mbangu na 14e rue na avenue Mulangi numéro 23 bako ya mabino kitoko pe bakosela bino musala kitoko. Bakolo kunga solution pona bino eye ya mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single ki mamba nguna studio liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda Studio Liloba ezali na qualité ya kosakana te ebongo ba guitar ebongo ba micro okokuta ngo esika mosusu te kaka na Studio Liloba awa soki okoti okoyemba lokola angelu po awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na qualité enregistre album na yo awa ebimi lokola owutaki na États-Unis nzoka nde oenregistre ki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba kopanga na yo na oyo etali prix te a cause ya ba pareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable ofuti mbongo mukie kasi basaleli yo musala ya qualité oyoki Boki mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Mulangi oza mobimba akei ezali na ndenge elongo bani oyoki boyebele tokomi na supa ya MFM kasi tozali na page rose Joyeux anniversaire na mutoto ya manyema kambele mbele balobi murenga ya solo solo Rachel Kwali abotama mokolo ya lelo ezoyinda kolia komela yala o rendez-vous mwasi kitoko balobi mwasi ya mokuse aleki tabanagu mbotama elamu Rachel Kwali ndeko na ngaya murenga mwasi kitoko tokoyindisa nazali koya boze langai joyeux anniversaire lisusu na bébé Emilio Makando oyo akokisi 2 ans balobi 2 ans ça se fête ekoyinda mwana na biso umela na mokili ya tata nzambe kola kaka na présence ya nzambe bébé Emilio Makando oyo azali petit fils ya pasta oyo azali moko ya ba Jean ya FM télévision mbotama elamu bébé
Emilio Mikando. Toko mina suka ya mag FM. Kasi soki bo sepela ki na edisyon ya mokolo ya lelo. Bo pesa merci mingi na ekip teknik pe redaksyonel. Asme kamera tozala ki na Junior Santos. Yende mutu. Abenda ki biso bilili ki toko. Tozala ki pe asiste pa ya Torres Atibu montage. E kumba maki e pa ya Peta Franci. Kaka nenge na lobaka. Jamais toka wana san koloba maloba motuya oyo papa na biso ayebisaka biso toujours nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre wana maloba ya yemei de king daddy de daddy papune maître Billy Maloua Cléophas Boyoki nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre ngana bino tokutani mikolo ezali koya sokinzambe apesi biso lisusu bomoi te.